Voilà, à tous mes fanatiques, mais bon, s'abonner, c'est un exemple TV, babi exemple TV, une chaîne YouTube. Oyo eyeli bino banouveauté, oyo eyeli bino makambo ya sika. Bachaîne ezala nango, bachaîne existant nango, mais Exemple TV eza bebe ya Barezi Baza. Donc chaîne YouTube na nga, olingaka ngai, s'abonner na Exemple TV. Okona oke na YouTube, obetika Exemple TV, okomona ekobima wana place moko bakoma wana "s'abonner" en rouge. Soki eko ocliquer, mbala moko ekoma noir directement. Bainfo tout ebanda okota na Exemple TV, bobanda omona yango. Bos'abonner massivement na Exemple Télévision, une chaîne YouTube qui va vous apporter rien que des informations bien traitées, les informations à la source. Olingaka lekade, olingaka Barezi Baza, s'abonner kaka na Exemple TV, s'il vous plaît, je vous en prie, mes fanatiques, mes amours, mes amis, bos'abonner massivement na Exemple TV. Okoti kaka YouTube na telefone na yo, obeti Exemple TV, okomona Exemple ekobima wana. Bakomaka na coin quelque part, bakomi "s'abonner" na rouge. Yo oke kaka ocliquer place bakomi "s'abonner", ekokoma moment noir. S'il vous plaît, je vous en prie ya mes yaya, mes amours, mes frères et sœurs, bos'abonner massivement na chaîne YouTube ya ndeko na bino Barezi Baza, le cadeau de la presse congolaise. Exemple TV, exemple télévision, exemple ya makambo ebele, parce que moi, je suis un bon exemple pour les autres. Check, big up Exemple TV, à suivre.